On a bougé bien. Bon, il y a des montres qui me comptent. Je vais bien sûr. Je vais caractère et Yvonne Bigogo. Moto mobimba ba ngai na koma mukungu.
Kobanga esilangai uta Yesu alongela na nekulusu na kobanga nini apesa ngelonga libela ngai nde molongi pona libela kobanga te Yesu azanzambe haleluya Yesu nkolo Elombe nanga, Yesu masi ya nzambe, uza papa nanga, sembola loboko. Elombe nanga, Yesu masi ya nzambe.